Mbote bandeko balandi, ezali kaka lisusu ngai sœur na bino Coco Madera, molobeli na bino, mwana ya mboka, mwana ekolo Congo. Toye lisusu lelo liboso na bino kaka mpona kolendisa bino, koloba ete le 19 décembre biso na bango tosilana. Mwana ekolo Congo, esika ozali, telema tata mwana. Babomi biso mingi, basakani na esprit na biso, bayibi biso mpe mingi, babotoli mabele na biso mpe mingi, voire même bazoteka ata na Athénée de Gombe. Wana esali pasi, pasi esali makasi, parce que Athénée de Gombe ezali ekole moko biso totangi yango. Yo mpe mwana ekolo Kongo, oyebi, otali yango, oyebi boni boni ezali mpe na terrain monene oyo biso tokenda kosakanela na barécréation, mais bango bateki yango parce que bana beza Kongo te. Yango te oso naye koloba ke na bimona ekolo Kongo, kotala makambo bato wana bazosala te, botala bango te. Ni côté ensemblement, kedal, toza te, ni côté kuna majorité au pouvoir, kedal. Bana kolo Kongo, tozali te, etali biso te. Objectif na biso mpe cible na biso ezali te Kabila dégage, Kabila kende, mandat na yo esili. Mwana ekolo Kongo, yango nazobeta lisusu sete na lobete. Molulu moko ya makasi ekozala d'abord na Bruxelles awa. Esengeli toya ebele mpo te totambola. Tokobanda na biso na Porte de Namur comme d'habitude na 13h ata 14h. Tobandi wana, toyei kosukisa na ambassade. Tozoloba ke c'est fini Kabila, c'est fini Kabila, trop c'est trop, ya trop de mort. Mwana kolo Kongo, kotala bato wana te. Kabila, mandat na ye esili. Soki motu mandat na ye esili, akomaka lokola nyoka bakati mutu, akomi kopatapata, koluka bato oyo babadi banga bakoma premier ministre. Etali biso te na babadi banga wana, etali biso te. Biso problème na biso ali bango nyonso bakende na bagouvernement na bango. Kabila avec tous ces systèmes, ils vont partir. Yango nalobi ete le 18, le 19, le 20, bana ya Allemagne basali molulu moko, balobi ete bakozala na ambassade 3 jours wana, baza libanda na basitting eza na kati. Boleka na kotala ndeko Serge Kasumuke ndenge azosala bapele na bango kuna. Biso mpe awa na molulu na France mpe toza na molulu le même date. France ezali le 17, le 18 et le 20. Mwana ekolo Kongo, esika ozali, kolela te, lamuka, eza mpona Congo. L'heure est grave. Nde kaka nazomeka kaka koloba mpe naso kontina koloba makambo ya Fally oyo aya kosala a buzoba na ye, etali biso lisusu te. Eza haute traduction oyo ezali ke distraction ya monene ndenge bamesana. Ntango tozolanda, tolandi Fally, tobi Fally abeti awa normal, musique ekatana ta ndenge azosala, azomeka motu ayaki mpo adistraire biso. Fally okwesami. Totali lisusu kaka, tomoni Koffi Olomide aki kobeta kuna na Barwandais, etali biso te. Mwana kolo Kongo, tolobi ete maître na bamaître, commune na bacommune, telema, zwa position, c'est maintenant ou jamais. Totikali na 2 semaines, na 2 semaines koyoka bango te, koyoka motu te. Telema mpo te yo kufi nzala trop, yo babeti yo trop, bavoler yo trop, alors yo faut koma riche na babia ya biso, ya bakoko na biso. Yango tolobi ete ingeta, ingeta, je vous aime, les Congolais sont toujours là devant. Mabele eza ya biso, toza na bakoko na biso Kimbangu, toza na bakoko na biso Bakipa Vita, toza na bakutu bakufi mpona Congo. Bino moko boyebi, l'esprit vraiment n'est pas disponible, mais le corps est faible, mais on sera toujours là. C'est Dieu qui met le vouloir et le faire selon son bon plaisir. Le 19, finish, finish, pepele, mpata lisusu, inke.